Merci, napesi Nzambe merci ndenge tokutani lisusu na baboni oyo mpe bazolanda ngai, na baoyo mpe bayokelaka ngai. Napesi merci na volonté oyo bozosala, kasi esalaka mpasi soki mutu bato mosusu esengeli baloba te, mais ekisa komona makambo tozomona etindaka to mpona connaissance oyo Nzambe apesi na makambo Nzambe apesi, esengeli toloba yango, toloba mpo to aide yo ozali limite oyeba nini ezoleka mpe nini ezokosala. Po ete na kati ya pays, soki problème ekwei, Nzambe alobelaka bato avant. Nzambe alobelaka bato ndenge suka mpe ndenge koleka, kasi regret Nzambe eza boye: bino banganga Nzambe, basala Nzambe, baprofete ya RDC, bino esengeli bokamba pays, bino esengeli bosalisa pays, bino esengeli boloba oyo esengeli esala na pays mpe boprotéger pays. Po ete un prophète aza na pouvoir ya kosuspendre milimo ezolekanaka na kati ya ville oyo ofandi. Un prophète eza prophétie kaka te, prophétie kaka kozala mokonzi, kozala président, président, kozala roi, kozala boye. Problème ya moto kozala mokonzi, ntango bato bavotaka na kati ya pays, bato ebele bazwaka vision nani ya koleka. Soki otuni chaque ville, okoyoka ma 100 personnes bazwaki vision ke ngai nazwaki vision interne elekaka. Ezalaki problème te. Aninga bino courage, bino ka ezalaka okende koloba na ndenge boza ya koyebana ke président kole mpe bandimi eza bien, mais problème na bino eza kosakana te ke président kozala président, ye nde akozala boye. Mokambi ya Nzambe, bino nde esengeli bosala, bino nde esengeli boaider pays mpo boaider président, bino nde esengeli boteya président, kasi bino boye bozokotisa bakonzi na baerreur. Michée 3, 1 à 2. Michée chapitre 3, verset 1 à 2. Batambwisi mpe bazuzi ya Israele, boyoka maloba na ngai. Nza bino, bino bosengeli koyeba mibeko mpe koluka bosembo. Ezali boye te? Kasi bozali koboya makambo ya malamu mpe bozali kolinga makambo ya mabe. Bozali kobotola bato biloko nyonso lokola moto oyo alongolaka poso ya misuni ya nyama, atikaka bobele mikuwa ya pamba. Ah, merci. Suka na chapitre nozwi. Michée verset 3, 1 à 2. Chapitre Chapitre 3, 1 à 2. Michée chapitre 3, verset 1 à 2. à 2. Bino basala Nzambe, bino banganga, soki bino baprofete, esengeli bino boaider pays, sinon bino bosalisa pays, kasi bino botelemi mpona kodétruire population. Miso bino ekomi na mbongo, oza kolinga baprésident na mbongo, ozolinga bakonzi na mbongo. Eza pasi soki